Alors, Mboka Yasika, ok, Alliance Yasika, Ndenge Papa Alobaki Contera Zero. Voilà. Nde Nyonso Otoso Bandelango, Sika. Alors, Nakati déjà, Nakati Yerusalem. Quatrième éloko na utu komona awa, Isalini. Nathalie, ah, Mboka Oyo, Isalina, ba secret moko impossible. Ba secret Oza. Ba secret moko ba bengaka na kata histoire o batu balukaka jardin de den. Okay. Olandi? Mm-hmm. O batu baluka jardin de den baluka histoire ya Adam na Eve baluka histoire ya Lot baluka ba histoire ya ndenge na ndenge. OK. Ba histoire cachée. Ezo senga omikitisa pour que osani oyeba solo. Batela elemo na yo, batela konima na yo, ata kumekama, tamitumba, oyetarami, okile ningani, mabota la voya awa, koluka ngai nzambe. Mbote mingi na bandeko balandia Afrika Kimbangu Television, votre chaîne d'évangélisation de la culture africaine ndengezali bomesano ya bosolo ya tata Kimbangu ngai na bino tokukuta na katango nyonso esengo vomezali mingi pambate lelo tokutana lisusu na nkamba Nouvelle Jérusalem ndengezali bomesano ya Afrika Kimbangu Television tokokendaka kosala ba investigation na biso awa tomati na Nouvelle Jérusalem Terre Sainte et pa iwapi nzambe tata nzambe mwana nzambe muli mosontu ba kuvandaka ndenga ka toyebisa ki bino na Kinshasa ete 6 avril vula ou pa tokomata nkamba Nouvelle Jérusalem toye deja tokomi na yenga mokote na yena papa Jérémie Malonda Ntsasa 17e volume yango ebuti komona 16e volume ndenge ni tosali na émission na kati ya nkamba Yerusalem kasi wana vraiment to se focalisa ki mingi na actualité mais lelo toli koyeba nanu mbuta Jérémie Malonda amoni nkamba ndenge nini makambo nini akute nango ntango na ti makolo na ye na kati ya nkamba tika la branche s'il vous plaît benga ba obalali ba obazali kolamba tikisa bango nani kolamba ata biloko eziki ekosala lelo kote kasi biso nyonso boya vraiment na ba poste ya télévision na bino tosangana toka mais nini oyo komana mokolo mwalelo ngana yoki onka mukie me ba chair de poule eko telemanga na kozala pe na posa ete place yo zwami ba chair de poule et telemayo si ça vous kaninga balobaki journée fériée chômé payé donc bati off na bando kinyo soa tant to kuma 6 avril ko pumbwe na yote donc pambate ezali mokolo tata kimbangu na bandoki na bata misala na bata malamu tuvanda na kimia nyoso na mukoya ya 6 avril voilà papa splendeur mwana banko ko linga kabino mingi bisenga su bozwami bozoka emisho bo partager bo commenter bo liker et ko za vraiment malamu mingi na papa Jérémie Malonda mbuta na ngai bonsoir bonsoir monsieur splendeur santé za malamu santé ngai toujours izala kasire na njela ya papa oyo abengama na kombo ndambi mpungu tulendo na njela papa simo kimbango kyangani yemoko mutu amibimisa na mokili po bayibaye santé nanga eza toujours malamu très bien santé zali malamu na nzela ya nzambi ya pungu tulendo le paracre du monde le dieu au-delà de toute imagination tata simo kimbango kyangani nzambe hein apesa kimia na baibanso bozali kolanda biso à travers le monde entier biso en Afrika tolingi bino mingi papa Jérémie lelo tokoti na yo na nkamba Nouvelle Jérusalem tolora kina bandeko okay, 6 avril vouloir ou pas tokoza na nkamba lelo o tuye na nkamba omuni nkamba ndenge nini okuti yango na position nini mekana kopesa biso ba pression na yo avant tout tokota na mama na likambo oya mokolo mwalelo na 17e volume ah oui yambo naloba ezali ete pe na koki ko boxer de susu plus ke naba oyo bazolanda o bazali fidèle na kati esika oyo na kati na Afrika esengeli bazali toujours fidèle parce que ezali ligne oyo ezali ligne ya liberté pambate ezali bosolo ya tata Simon Kimbango Kyangani voilà oyo azali kopesa inspiration pe oyo na moni awa lelo na kotato la yango solo na ibisa bino na zosala comparaison entre vision na oyo na yekokuta awa
aux autres la comparaison. Hein, vous allez comparer entre vision na mambo yokuta awa. Voilà. S'il vous plaît mbuta na ngai ba chair de poulet ko tele mangai. Tout ko tana no na question na nga na position ya liboso. Voilà. Ndenge nini okute linkamba avant tout ko tana mambo oyo moni. Voilà. Nkamba. Mais ambion ndenge nini. Voilà. Na ko encourager le susu pe ba ndeko oyo pour plusieurs personnes ta musu za kurate. Et plus ou moins de 700 quelques personnes balinga kibaya. Mais aux acquis au courant. Pambate. Bangabala non n'engini. Bangabala ndanga par rapport ya bémission na zosala. Bazaba no ki magiste. OK, OK. Mais bazana ba site bé même tena niveau ya Kinshasa peut passer par là. Voilà. Balinga ki ba landanga et singela kingai na ya ko se représenter awa tel que nanu na komate. Voilà. Avant que bango basani ba ya et singeli ngai mutu bazolanda. Nazala déjà moto oyo naye nesika ya tata na ngai parce que naza mopaya te voilà na nzoto boyo naza mopaya mais na molimo naza mopaya te ozali ndako ya papa na ngai voilà ndako ngo o ya papa na ngai par rapport à question oyo pose ngai voilà. Naye kokuta ngo malamu na kuta ngo malamu d'une manière que bazana ba ordre moko oyo jamais vu na Congo mobimba premièrement ordre oiza awa place mon côté na Congo au Kotrouvé yango. Na ba ordre oy na kuti awa. Premier éloque impressionné ngai. Ndenge na lingaka. Congo ezala. Voilà. OK. Ndenge na lingelaka Congo ezala. Ezali parmi ba biloko na kuti awa ya impressionné nga premier éloque za ordre. Très bien. Et deuxième éloque oy impressionné nga awa ezali été mentalité à part non ordre mentalité ya ba imenyos onakuti OK eza mentalité moko bien encadré très bien pourquoi nazo sa la comparaison nyos nazo sa la yangonde nazo lobelap nazo sa la comparaison nanu ya Congo mobimba voilà pe voilà donc ya ba mili pe esika pe nakolo bango milité o eza milité eza état. Nga nazo considérango état ndenge batu mususu ba bengaka état ya Vatican. Très bien. OK. Très bien. Na kati ya état. OK. Pe oyo ezali état o eza na liberté parce que premier esika ezo indépendance. Eza awa. Voilà ndenge nazo considérango eza état. OK. OK. Parce que ezaye état o ekolonize Congo mo mobimba. Pe ezo koloniser encore pour la deuxième fois monde mo mobimba. Très bien. Pour la liberté en tant que bisika nzambe azoko se représenter voilà voilà ngo alors na kati ya biloko wana biloko ya impressionné ngai ordre ndenge na utu koloba ya mibale ezali éducation mentalité oyo batu bazana ngo na esika oyo voilà eza extraordinaire parce que si on a lobi ke ezana ngo kitoko oui ezana ba qualité mais na tiengo na esika na ngo te voilà ya misate eloko ya impressionné ngai il faut au monde abattre au basalin à Katia amour parce que nous les Congolais tous à Kanabolingo mais Kasibolingo n'abuse et ça l'a un peu limité quoi mais au yon a kuti awa faut sentir que y a une présence divine OK parce que j'espère que bisika oyo cause en cas que bisika oyo ce qui présence dans Zambie y est mon cas à te et batunyons bakoki cause la modèle boyité voilà et singeli présence ya nzambe ezala pour que batonyo soit ala modèle et puis moi na moke mokolo OK au côté ka eloko nyonso parce par là na onga na zokuta OK yangonde na zotato là voilà onga na zomona yangonde na zotato là na za pona ko impressionner mutote ke boye masolo mutabeti linga me o na zo conserver o na zomona awa voilà na moni mama papa elenge mokolo mona moke azali na éducation moko formidable. Très bien. Pambate, oko déposer eloko na yo, lo lenge nini. Yo kanisi peut-être na déposer kaka. Hein? Muta kozwa kaka. Mais orke, bako memango na sika oyo kozala tang mususi yo kobunga. OK? Bako memango na sika oyo ko permettre ba pesa communiquer muto aya kozwa eloko na ye. Très bien. Premier eloko impressionné ngai. Na kata biloko wana. Quatrième eloko oyo impressionné nga na kati na mboka ya Congo. Oyo na koto soko benga temple de Dieu.
Yerusalem diampa. Tant on a solo baka Yerusalem diampa, mpa wana elingi kolobasika. Très bien. OK. J'ai termes mabinga na français, Jérusalem nouvelle Jérusalem. Très bien. Yango de tokobenga kana lokoto na biso Yerusalem diampa. Alors, mboka yasika. OK. Alliance yasika ndenge papa alobaki compte à zéro. Voilà. Nde nyonso otozo bandelango sika. Alors, nakati déjà nakati Yerusalem. Quatrième eloko na utu komona awa, izalinin. Natali a mboka oyo ezalina ba secret moko impossible. Ba secret oza ba secret moko ba bengaka nakati histoire oba tu balukaka jardin d'Eden. Okay. Olandi? Oba luka, jardin de Den, baluka, histoire ya Adana F, baluka, histoire ya Loti, baluka, ba histoire ya Ndenge na Ndenge. Orke, ba histoire cachée. Ezo senga omi kitisa, pour ki osan, oyeba, solo. Voilà. Pamba te mo kil mobimba basali ko luka solo, wapi solo e fondi pour ki solo ya ngondeka, e Kongo laka. Sa le savoir, sol ezale na kati nako, na Kongo. Voilà. Tala Congo te monde mobimbe ezali koloba boni sans la RDC tokobika te or ke na kat na mboka Congo batwa soko visiter mususu ma matière OK mais eloko o ezali mutuya kat na biso présence na Nzambe parce que bisika Nzambe azali c'est la royaume de Dieu bisika Nzambe azali botala détail nini ba pesa na na kat ya Apocalypse 21 pe Apocalypse 22 sir Royaume de Dieu wana naba matière précieuse onyos batanga bokomo nango na kati ya République démocratique du Congo premier eloko ko prouver bino ki c'est ici awa ndenjambe azali moto akoboya yango azate azala nani akende ko sala recherche il s'agit azana posa andima ayeba vérité asala recherche pour que a trouver des preuves tangibles c'est là où se trouve Dieu. Donc nous avons azali awa na kati voilà. Ya nouvelle Jérusalem. Wana premier parmi babiloko oyo na constater nano na nzoto. Très bien. À part nan avant na kota na molimo. Ngande na kota o. Tusisi wana tusisi. Wana na résumé nan. Très bien. Voilà. J'espère que quand ngate ba chère de poule ngate ya bino pesani e ko telema. Donc papa Jérémy tu es nan kamba. Biloko amoni na bomoto boye ya ngwana. Kasi ezali pena makambo o ya moina molimo ya makasi tout sikala ka branché non singa kana yo tata mama jo émission oyo partager yango vraiment partager yango pambate tango oyo to na tan bo solo hein tata ki mbangu ye wana nzambe il faut mukimu mba eso solai to bungi tango molai papa na ngai to kotana mama na likambo voilà sur les plans spirituels. Depuis au tiema kolonayo awa nan kamba nouvelle Jérusalem au moni nini oyo mususu moni oneza nan au privé mais oyo ki ko yipsa na bandeko ekol sa pe ko ndima na bango sur les plans spirituels mbuta na ngai au moni nini awa na kati ya Jérusalem na moni sur les plans spirituels biloke bele. Très bien. Premier nakolo ba avant qu'il n'y ait pas de soucis, mais il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des temples, des papa, des fanfares qui sont en train de honneur. Na papa Mbenza qui oui. Et là, on a vu comme on n'a pas longtemps, bon, tel que nous avons tous les mis différents, ok, maintenant nous avons la grâce. Très bien. Alors, je n'habite ce pays, mais tu peux à Zana grâce le col en gai peut se faire à mon écaillango. Mais au engai na moni, exacte peut-être na sa colala ou na sa le lingénini. Mais son engai est autre à la licole. Tango na autre à la licole et le coni na sa commona. Na outre commona pas longtemps étoile et sa côté les mains. Licole auprès à temple. Étoile et sa côté les mains. Na fixé misu na ngai na moni étoile ezo brûler na lumière moko impossible. Très bien. Sikoyo betoile oyo bato oyo bazo bazamusika da ilbanda Europe. OK?
Et parmi les étoiles, il y a des gens histoire. Il y a des États-Unis, des Europe, des Asie, des Afrique centrale. Babandaki koluka étoile oyo ba moni likolo or que étoile yango yebake ezali côté le malibosi ya nation na biso ezali kosi kosiyone très bien tango ezali kosiyone ba yango na musika bato bazomona ba mage OK pe bato o bazali na talent mosusu pe ya komona soit plus que ngai parce que tout ça ba talent différent très bien pe bazomona étoile wana liboso ya ya pays alors nazala komona étoile ezo ko paraître ezo briller na likolo na Congo pe na kati ya temple oyo bisikanga nazali na temple Jérusalem nkamba pona préciser très bien awande nazokomona étoile ezo ko briller wana eloko kana moni lelo voilà metango na yaki awana na lobili oyo na moni lelo voilà. Lelo est ça dimanche, c'est ce que j'ai précisé. Oui, oui. Lelo est ça dimanche. Le Oyo. Donc, lelo dimanche, le 9. Le 9. Très bien. Étoile Oyo, et ce qui brille. Et ce qui est bon, tango na yaki, wana le premier jour na yaki, na monaki plusieurs anges. OK? Plusieurs anges, na kati na temple. Wana na so kota na temple. Très bien. Na liboso ya. Oyo to bengaka etumbelo na lingala nden to bengaka etumbelo ou bien oyo to bengaka chair d'autres termes et bisika wana na moni ba ange baza kozinga tout entour ya à part nan église mais na kat na chair très bien bazo ko adorer OK place papa lobelaka to préciser place papa ko telemelaka place papa ko lobelaka nde ba ange ba ko circuler nanzinga nzinga wana mbuta nanga kontu voilà pe ba ange yango ba fandika ka kinyate bazali ko sala adorande to mona ka neto sala ka adoration soit ndenge na ko exemple ndenge bato bazali ndento kenda ka awa na sima awa lolenge nini na kilongo na kilongo ndenge bato bafuka maka pona ko bondela mutu aso sala mouvement OK sikoyo bango bazalaki kogumba mela bisika papa afandi na kiti ya bokon bokonji oyo yango ndenga na moni aparte ezali te mpona bato oyo bazosambela o nani nazomona na nzoto bo non oyo eza na nzoto te eza makambo na moni ya molimo bato bazokogumba me bazokoadore dieu oyo ngai yango nde na moni très bien na molimo et soki bongo te tango kaka na komi na kati non esika OK na bandi komona en espace na bandi komona le sous en espace papa simo kibango OK kaka oyo abimela kangai mais sikoyo na deforme oh forme ni na forme ni mbuta forme oyo na moneli moni na ko exemple le lengo olati chemise ngambo ya gauche OK na moni papa Simon Kimbangu Kengani très bien OK na chemise veste ya marche coat OK donc elongi koto et papa Simon Kimbangu Kengani na droite na moni papa Simon Kimbangu oyo ya liputa très bien pe na ndenge kaka azalaka na liputa na naye wana na zaleki komona en espace OK tango nazomona yango nakomi kotremble et soki bongo te namona lisusu papa Simon Kimbangu ango akomi lisusu mibale papa Simon Kimbangu Kengani na papa Simon Kimbangu ça veut dire quoi na matoyi nanga nazoyoka nini nayebisa bato ke papa Simon Kimbangu o bato bayebaki que la même personne oyo toza na ye il est Dieu oyo aye kokokisa mission wana oyo ngai nazali ko pesa na mekano obandela mekano obandela tozo ba précision na bandela voilà. Tango na moni nini wana lolenge kaka ngai na moni laki papa Simon Kimbangu yali puta parce que yende mutabimela kanga mikolo nyonso pona ba message oyo nazwaka
Très bien. Ok. Ce qu'on a nazaki ko d'autres termes nazaki ko kote lokola doute est-ce que yebiye yete yemo konzamba ala kisinga tata Simon Kimbangu. O ya bimela kanga o ya pesa ngaba me ba message. Très bien. Ok. Ala kisinga ike na oyonga na yebaki na oya zalelo azaka indivisible azamo moko. Ça veut dire que batu balongo la confusion que ceux qui bazo reconnaître papa Simon Kimbangu kianganite. Ok. Ça veut dire que bazo reconnaître papa Simon Kimbangu te. Très bien. Ça veut dire que batu balongo la confusion. Il est toujours azo ko sala na mystère ya bonzambe na naye. Ok. Azali oya zalaki pe azali oyo akozala pe akozala pe libe libela azola ki sana ba dimension ki azali nza nzambe wana eloko oyo tango apparaître onga na soyo kana matoyi voilà ezalaki pour que confusion ezala te bato balongo la confusion est-ce que parce que il y a des gens o ba sana ba penser il y a des confusions mais bato bazwa précision que il est le Dieu au azo sala miracle na qualité na ye wana eza bonzambe eza ba secret na ye voilà. Ya bonzambe ne batu ba ye ba ete azali un et indivisible azo sala na trinité wana puissance wana ezali trinité o yazo salela. Très bien. Dimension wana yango de bozomona ndenge elakamaka que le Saint-Esprit akofanda au milieu na kati ya Jérusalem. Très bien, Mbuta Nangai. Wana oyo na monaki na tango na koti. Tango kote de tokomé voilà. Les 5, ça veut dire que les 6 avril. Voilà. Ma moyo so monaki dit les 6 avril. Voilà. Très bien. Toujours la précision awa na kamba tokomaki les 6 tokomaki les 5 avril. Les 6 avril ne tokotaki na kati ya temple. Mais na Mbuta Nangai première vision oyo monaki hein. Voilà. Ma musu tokoloba awa te hein, ma musu tokoloba awa te. Voilà. Tant que vous avez une visitation, tant que vous avez visité Maya Sima, tant que vous avez une visite en Kamba. Voilà. Vous avez une visite en comparaison entre la vision de Ozoaka, voilà. Nenge Omonaka Likolo, voilà. Et puis, vous avez une visite en Maya Kasai, voilà. Kara Nenge Ozalaka. Voilà. Maintenant, je vais vous dire que vous avez une visite. Voilà. Na tina ko eh bande ko pe ba kolati mais to kulsa ko ndi mana bango voilà c'est la biso sikoyo ba comparaison wana voilà c'est la biso na soit qui na vision soit qui en vision na oyoyo na yeko mona awa. Très bien voilà eloko na ko ibisa bandeko boyo kaki vision ndenge na mataki na paradis muto amatsaki nga na paradis grâce ya papa Simon Kimbangu oyo abimielanga amemanga pour disika ebele mais oyo nazo pesa na no detail na séjour de mort à Memanga pe na paradis à Memanga disika oyo olingaka un jour otambola malamu pe okende ngai nazalaki kuna bitango nazalaki kuna biloko ona mona ki kuna parmi ba biloko ebele na mona ki kuna na paradis ne ko mona ngo awa na kati na kamba Jérusalem. Très bien. Biloko nini na mona ki pour ki na pesa bino detail. Premier eloko na ibisa kabino ke tango na mataki na paradis céleste na beskalie wana na monaka terre jaune wana testelement kolongola te kobaksate bato yu bayana na nkamba te ne bato bayebi nkamba bayebi makambo na solo bake terre ya kamba ezali terre jaune. Très bien. Même terre o na monaki na paradis céleste voilà kolongola te kobakisa te papa splendeur. Voilà. Yami balé ne komona. Mai oyo terre wana ezalaki kokokana pe mai lokola ndenge na lobela kibino ke lokola mai kasai. Et même mai même couleur e kokani na mai oyo na ye kokuta awa ezali na kombo sima. Oyo na ye kokuta awa soko koti na mai. Tango na moni mai wana. Même rôle est allé que jouer ndenge batu bayebini na histoire mususu ndenge batu bayebini na histoire mususu na ba qualité que liziba ya Bethesda ololenge batu mususu babenga kango na ba forme mususu lokola liziba ya Bethesda soko bwa kami osulo lobiko. Très bien. Pe mai oyo atako za lolenge nini
ozana kendoke, ozana malade, ozana oyo nyonse koki to kotungisa yo na molimo pe na nzoto. Soko koti na mai olinga olinga te. Présence ya Nzambe yemoko en tant que terre oza sacré. Olinga olinga te okozala bene. Wana parmi ba détails o tata yemoko azotalisanga na chaque eloko. Très bien. Par rapport à la comparaison, il y a makambo oyo na zoyi bisabino ona mona ki na paradis céleste. Et suki bongote, ezana makambo mususu na mona ki lisusu na kati ya paradis céleste. Ezali oyo tokobengaka tata Nzambe ayebisakinga oyo na ko tokotambola nango pe histoire vraie. Oyo ekozala na kati ya royaume de Dieu babilembo oyo bokoyebela okoyebela ke esika wana eza yango bi yango te. Tango nazalaki na paradis céleste. Na monaki oyo na kobenga ete puissance. Oyo ekozala premièrement puissance oyo bakobenga ete quel que soit parce que na kati na temple ya paradis ezana ba protection. Très bien. Ba protection wana attaque aux ali magiciens. Attaque aux ali sorciers ou sorcières. Olinga olinga te. Soki oyé na kata mission na yo pona kota ke temple. Olinga olinga te ekozana ba ema. OK? Ema wana na oyé na kobenga ka ba protection wana, ema wana ekobenda yo ekokanga yo okokoma na temple te parce que ça na sou ya sécurité ya puissance ya ba ange oyo Nzambe. Très bien. Pe lo lenge moko. Awa pe na kati na temple oyo. Soki boyoka. Boyoka ki ya des sorciers, soko za mutu misala mabe, okena misala na yo, okokoma te, okusani, okokanga makelki pa. Pe okozala moto oyo bako okozala enchaîné na soit donc dotete me oyo komona ngo ganjete ezali puissance o tata Nzambe yemoko. Ezali puissance moko grave oza na kati ya biloko wana oyo kokanga ata oza ndoki ya puissance nini okokanga ma pamba te temple eza sacré yo kokoma kuna tena. Il y a des protections et des protections même basine wana ne komona ngo na kamba basine wana ya ba puissance ya protection wana na ye komona ngo nanka na kamba. Voilà natali ete batwa misala mabe ebele baluka kaba meka temple et c'est tout ce qui mboule ezobeta mission na ye ke atante temple san ekoya or ke bakosala ka lokola bato misala mabe koton jete pona ye akanga na ba colonne ya temple kia sani akoye sa temple or ke ezana eloko moko te disika ye moko Nzambe azali atako sata ozandeni bazo sata ye moko ayebi ete na kokoka te papante présence na Nzambe Yesu aza na kati nisika. OK. Papa Simon Kimbangu Kyangani oyo azali puissance ya liberté boussole atako ozali lolenge nini mawana ye ya bo Nzambe yango nde ezosala ete ata yoye mawana ye en tant que Nzambe ye nde moto asala yo aosani akokanga yo po apesa yo pe punition pe akoyebisa yo kozongela te soki ozongeli okosani okomona. Alors parmi ba détail oyo tata oyo nazosala comparaison oyo alakisanga na paradis céleste na oyo naye kokuta awa na nkamba Jérusalem puissance wana ezali puissance moko impossible lelo na ba monde bazali kosentir va moko ezoya plus fort bato mosusu na basentir yango te mais bato bazali na grâce ya vision pe bazali na grâce ya écoute pe ya discernement bazomona 2025 tokokoma te ezana va moko ezoya va ya libération va wana ezali lokola vent oyo bakobengaka d'autres termes colonisation mais ezali colonisation te ezali vent oyo ekoya na renversement ya colonisation. Très bien. Pona nini tous les pays africains OK bakoya na kati ya kosenga bolimbisi toyokaka tomonaka tozana be preuve pona
motoyo to négliger ka to benga ka prophète. OK? Mais orte kozanga ya kozo ba enseignement na ye voilà ne to benga ka ye prophète. Mais mon peuple o ya liberté o biso to moni. Yango ezotinda biso. To sani to ya kugumba ma pe to ya kolanda o ezali ba enseignement pour que biso peto bika ndenge bo bobiki. Ezali mon peuple o ezali koya. Ezali mon peuple o ezali koya. Bah, tous les pays africains, liberté ici est kotaki. Mais quand c'est mon pépé, bah, c'est là, et banta. Donc sur le plan spirituel, déjà, il y a un salamaki. Voilà. Ils ont dit que c'est là, et là, ta Njoto. Aïe, aïe, aïe. Mon pépé, wana, ils ont ligne à liberté. Pamba, te na yebisa ki batu. Que, toko 2030 école kate. Mbeko banda nenga bozomona ke nakati na Congo ndenga na lobelaki si la puissance ya belexe ekozala te bato so kan se sa pona mabe mekasi ekozala pona liberté ya politique congolaise, liberté ya religion congolaise, liberté invention écriture africaine na ba qualité tout connexion ya invention parce que ba premier bato oyo ba kokota na kata invention ce sont les peuples congolais. Pourquoi bisika oyo bazalaki baluka kanzambe mikolo nyoso tango sikoyo connexion ekotike tata nzambe azana kati nosika batu boko boko luka boyeba ndenge nini boko kalime batu bakoyokate pamba te muto oyo baluka kasiko ba découvrir ye oyo boyoka ka kitende ya mwindo riba isi ekatani yango na yebisa kibino na épisode oyo tukoleka na 16 épisode ke ezali oyo boutu koyoka le 6 avril hein ezali premier pierre boutu ko poser très bien pamba te ntango ndako ezotongama esingba poser nanu pre premier pierre or que premier pierre papa ici alobela kango déjà ke balobi compteur ase à zéro voilà ça veut dire que politique colonisation ici ici si les plans politiques si les plans à religion si les plans il y a scientifique, si les plans il y a connexion et les écritures. Très bien. OK. Si koyon invention, connexion et invention et si déjà et kota ki batomusu so o bazan la grâce déjà en avance, yango bozo yoka o muto boye abandu ko pratiquer boye, muto boye abandu ko bricoler boye. Ouais, d'être on va payer ben va payer Afrique Union OK, pour na basala bi bazon sabe, kuna basala bi bazon sabe mais pa mi sara ki non bato bo sala kango. Bako bomaka bango bako sala ka bomabe donc bako bunga kana circulation donc place wana yo sala ka mo passé mutanga continue na yo mo mukie to kata kala mingite to kata penza voilà ouais et zalé été tel que na monde de spiritualité yangone eta musaka mukile OK voilà ne bozo yoka na yebisa ki même bako ndi mboka OK tango papa azana kishasa OK parce que c'est à côté que déjà qui chasse ça. Oui, il y a déjà oui. Kokota na ye na sengi na bakondi amboka. Ba kende nano kokuta na mo papa tembe ba yane sika oyanda ko na ye bisika papa azali. Ba ya pamba te bateau de commandement. Bateau de commandement. Boya ko yeba ndenge ni mokili ekota ekotambola. Boya ko yeba ndenge ni bokomona bateau de commandement oyo bobanda ki kolela. Mikolonyoso qui na zangi 15 personnes pa ko soutenir ka qui na zangi ba tu ba soutenir vision na ngai or que kolo vision et si a fongole maboko porte za ko fongoma azala président Sasso azala président Lorenzo azala président ya lolenge nini obisika bango bazali trois pays o izana kata puissance trinité sur l'accomplissement OK Congo RDC et Congo Brazzaville et Angola. Boye ba été la Trinité et si puissance déjà ba to baza connecté que à bientôt. Ndenge a obomoni que le 6 avril et route kozala décrété et pas chef de l'État yemoko. OK? Journée férié payé chômé. Très bien. OK? Na katia mission wana bokomo na kaka Congo Brazza pe azo lancer yaye. Et tango Congo Brazza azo lancer Angola azosan azo lancer. Tous les pays basana carte lusophone et francophonie et anglophone bakosan bakokota parce que ba moni et si ka obisonyo to dépendre ko au cœur du monde au pays au bato baso le au pays des grands lacs OK et si comme li
libéré. Et si comme libéré, merci beaucoup Mboutanangaï. En tout cas, battez-nous sur regarder s'il vous plaît. Toroko Tayango, na ba mission de Likoya, où ils arrivent à flash yamikié, hein, ba flash yamikié. Ma belle papa splendeur, dialongana. Autrement dit, mon ébankoko, ils allient wapi. Bosolo kande tu na posanango. Nasa nanda kwa tata nangai, si baba ganzoi. Soki makasi sili, bien makasi kiti. Akuzunga kananda kunaye, pona kuzo toujours makasi. Biso pe nangamba Yerusalem, tu yena mboka tata, mboka ébankoko. Donc tu es plus juste kuzo makasi. Ya kosala mosala depuis bonde ko bundisa biso bo mona to kufate bo mona to kitate bo mona to chitete mais nzambe moni mosante a ko tsaka loboko na ye mais bo bangeza te na ngambo ya gouvernement bo bangeza lite na ngambo ya ba mangomba bo bangeza lite pambate nzambe moli mosante papa Simon Kimba Mukiangani ali toujours na biso nzali ko préciser eloko moko s'il vous plaît papa Jérémy tu es na kamba. Je suis allé à la Koloba et je suis allé à selon l'esprit de Nzambe. Je suis allé à la Koloba. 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 Je suis allé à la Jérémy. Papa suis allé à la ngai en tout cas, biso awa to sala kangote s'il vous plaît. Donc, préciser. Tout ça, la kangote, ba mouna sirvi na yo, ba pesa ba prophétie, ba te la vie na ou nengezali. Pardon, on s'en a la bino. Ma kambouana awa, tout ça, la kabata pa jouanate, tout ça, la kapi ba publicité onate. Tout ça, la kaka nzambe moko, papa, simo, kimbangu, kiangani. Donc, na bat obozana ma kambouana, na ba ide wana, ba pensé wana, kaka bino moko, bo ko ma kaba traître. S'il vous plaît, tout bouina biso ma kambouana, awa biso tout ça, la kaka nzambe moko, papa, simo, kimbangu, kiangani, yende nzela lobiko. Voilà papa Jérémy, tu combien bien sûr dans souka, tu m'as donné la précision pour mon désir dans ma cambounango. Voilà. Et que non, mon là pour n'engager, mon là, besoin abattu beaucoup, c'est déjà prophète quand on gâte les gombo. Bon abattu, bah mon là pour la vie n'a bien, bien sûr à tout bout n'a bien sûr ma cambouana. N'engage mon là bien sûr peut être au banga, tata qui m'a on est ensemble. Papa n'engage pas ça, il ouvre souka. Tu me recoutes un avion à 18e volume place Indé. Toko liam linyo kopé to moni mosisa voilà eloka suka soti maloba ya suka oyo na koyba ko lancer ils allaient toujours mbela na peuple congolais en général très bien et peuple de Dieu pourquoi pas motonyoso ozana mokidi voilà pamba te bisonyo to zali ya tata nzambe très bien bisonyoso to zali na mosenga to iba nzambe pamba te papa à la kaka tango akendaka na premier tour alubaka nakoya nakozo nakozonga ti tango nakozonga nakofanda na kati ya Yerusalem na molimo santu yemoko botanga parce que tango nazolobaka moto amonike esengeli atanga makomi po a confirmer makomi pe ezali ezo confirmer yango ke ezane bisika musute eza Congo na kati na Congo trinité ya divinité ya bonzambe ya histoire ya Congo wuta kala eza kana bisika musute ni na religion mususu na kati ya religion kimbangiste très bien awande de divinité grâce ya pouvoir nyonso bomonaka o Congo eza ba matière Congo eza na boye nyonso e wuta ka pona présence ya nzambe. Yango nde kaka isala kabilo konyo nyoso mokolo oye moko nzamba kolo bakibilo konyo selimo ndege ka bomonaka oke ko banda ko spoate soko senge nzela ten na bakolo ya mboka bokumona mama terpe ezate belo lenge moko pe biloko ko ke ko bunga parto metel ke nzambe azale na bolingo na ye oyo azope sangai vision oyo revelation alingi bino malam ozala lolenge ni nozale yaka maboko na ye eza kofungama Yerusalem soki yo kobanga ete eloko akolia ezalite tata boni boni alobi ete ndeke asala kate meka sezolia do awa yo ole ofele ola lofele ya yo nyoso za ofele nyoso awa o nyoso awa na koki kolobela ezali ya ofele courant oyo futela kakuna awa eza ofele très bien mai oyo futela ka awa eza ofele ndako oyo yo ufute na kamikolo nyoso iza ofele donc na koki kotanga kolia kolemba ezali biloko oyo ye moko tatanza mena bolingo boye azali na reserve ya mokile mobimba sona lubiki asaka na reserve ya mokolo moko
Il y a Congo Mobimba, mais Kasi, Mengana Lobi, il y a Mokili Mobimba. Très bien. Donc Mokili Mobimba, Ekoya, Peya, Po Awande, Yerusalem, O Mokili Mobimba. Promesse, O Bosaki Kokanisa, et Ezali na Jérusalem, Yazi. Et Sengana précise, Ezali Kunate, Ezali Awa. Voilà. Boya, Bakondiamboka, Boya, Boyoka, Mongongo, Ya, Oyo. Azali kopé sabino mbela parce que maloba ezali yangai te mais kasimono ko ezali yangai maloba ezali ya papa simo kimbango oyo azoko bimelanga mikolonyo sape kotali sanga solo pona bino boye bakozala na kite bokonje babenga bino malamu koleka ke bozali bakonje parce que soki bwanya ezali te botala histoire a Salomon eloko mibaleka kasinga mayele na bwanya bino bozali ko senga nini bozali ko mitungisa mapaso zo kuka tangu mususu na badifilite ezo ya bosenga nde bwana epa ye moko telema azali na mokili ye akopesa bino boya na nkamba maboko eza kofungama ngai pe nazali kozela bino. Très bien, merci beaucoup. Tomata nkamba Nouvelle Jérusalem epai wapi nzambe tata nzambe mwana nzambe muli mosantu bako vandaka mabe ya papa splendeur dialunga na mwana bako kozali wapi tuzaka na posa bosolo tona posa bosolo. Papa Jérémy Malonda Tsasa, Azalina, Yerusalem Diampa. Papa Splendeur, Dialunga Namola Bankoko, l'équipe technique Mubimba, Tozalina Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Voilà, émission Oye Komelio, Tata Maman, Elengue Mwasi, Elengue Mobali. Joie à vous partager, commenter, liker, et que vous vraiment mal à mon mingi. Ce qui vous sépé la qui, dans l'émission, Bozo Misa Matondo Mingi, et pas y'a débat dans Mboka, dans la caméra, au Balenda, Batelema Batonda, Bakoubo Kaka. Liso, Likolo, et Liso, na sima ya kamera. Tout le monde qui bongo ndeko, exaucé, Quantam, et à Siraki Bisso, na presse de vie, Azalaki Penaye, mon côté, Azalaki accompagné, na papa Herbie Kula. Merci Nabino, la présentation, c'est toujours votre humble serviteur, splendeur, Dialunga na autre m'a dit, Mwana Yabankoko. Tout le monde qui a mbala, si moi, ce qui nous a fait ici, Vlay mototé. Batela elemo na yo. Batela konima na yo. Ata kome kama. Tami tumba. Oye tagami. Okile nyingani. Mabota la voya awa. Oluka ngayi nzambe.